Bozwa loboko msus. Alobi te. Eh? Ezozonga te. Siko kozonga te ezalaki wapi? Eza wapi? Wapi? Okundi yango musika. Wapi? Olinga ngai te. Oui. Mais yo zalaka na koral na ngai. Yo zana koral na ngai olingi ngai te. Mais yo yo lati bilamba ya koral. Nasali o nini o lingi ngai te. Bébi sa makambe bota. Oh. O kende ko tie église na ona lupangu na ngai. Oh. Na boma ko yo kati na ebite. Ya solo. Eh? Na boma. A partir ya wana ndo bébi sa makambe. O sali makambo na lupangu wana. Kasi ko. Makambo nini o sali. Makunda bango na teka bango. Bana na ngai no sona ba koko na ngai. Ya solo. Oui. Nani azo mona alliance ici. Naba koko na yo. Oui, okunda bango taika bango. Na. Okay, osali yo swana pona kozwa nini? Eh, étoile ko? Étoile. Eh. Yes. Koko na nga. Baza 4. Baza batu minene. Hmm. Ba okay, musika. Okay, musika. So yo osali makambo wana. Dayo na linga. Biso, ayote. Biso siko to sombi lopango na bino. Mm. Depuis l'église, je continue dans le bango et même si ma camona yo. Ah, obébi sa ko? Obébi sa! Ah, n'a linga rayote! Na yebi ete. Ah, bon, bala libeso lelo. Abon! Mais, nasina tei balana balana, ah. Boma. Yo! Le bango ya liboso. El boso place to chaki fil. Oui, oui. Panama. Ya solo. Ozomona. Par un prophète, il fit sortir. Par un prophète, il fit préserver. Ce qui a l'objet, par un prophète, il fit sortir, c'est-à-dire au Kundama qui quelque part. Yes. Bisika batier yo. Bisika batier étoile na yo. Bisika batier richesse na yo. Bisika batier avenir na yo. Na bimisi yo na esika wana. Na tindika ki azame enoka na esika wana. Bisika bakundi yo na kundoli yo. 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 Na kundoli